Pourquoi t'es là, y'a l'ibosso, y'a un abîme. Quelque part, ceux qui ont saté, y'a un abîme, va aller qui n'a pas eu. Aza vraiment monté ma maman. Pourquoi t'es là, quand on a eu. Au compte, ceux qui ont eu, on a moi signé, ceux qui m'a soigné. Y'a pourquoi t'es là, moi signé. Au pourquoi ils s'en déconnaient. Mais dans mon pandi, vous voyez combien d'années qu'on a eu, mais il y a rien. Au moins, quand tu as ça, tu as ça qui m'a monté tout ça. N'a pas qui a eu la longue, ça qui s'est mis qui est à la bouée. Au moins, il peut s'aimer qui n'a pas dit, c'est comme on a eu ça qui est à la bouée. Au comprend, ça n'a comportement le quoi, Laura, pourquoi la mobile a bire. Il y a conseil, parce que mon yaya n'a rien à moi, sinon mon bain n'est pas bébé ni boy. Au comment on a mon souci, mon bain n'a rien à ça n'a pas faute. Mais à quoi n'a ni à battre la carabale à déconner. On se comprend. Pour éviter que ce qui n'a pas son appel à son arabie son macas. Ce qui n'a pas son problème, après ça a besoin de quelque chose. Au combat de la libale à déconner. Quoi à la minute, ma belle imbellité. Pour y avoir pas de panza, oh ya. On y pèle au coso à Roussaranate. Ata kutu biloko aseme ke eka kokoto kuti valise ozu ka bilamani ya cher abimaka nango il faut senga e permission ato ina ndaku ne kotale aseme ke pesa nga mwa liputa pesa nga mwa liputa na vande bazui liputa ba ben ba peso liputa vande pesa nga mwa liputa na vande bazui liputa ba peso yo vande za kandengwa eza na sensité ye bandenga nini okoti a secret na kata ndaku na bini batela bana ya ndeko na yo. Les mususu seme ki na yo akeneki koteka yo tikali na bana okozwa bana osokoli bango obongisi ndaku seme ki no taka yebo asanti ki wina zara seme ni ako santi vraiment ki azana seme ki moko yo original osunga kae na misala osunga kae na makambo nyoso tu ekozala malamu kozala na kaka teka kapona division ata loboko kende il faut ba regretta kayo il faut ba regretta kayo ba loba ki non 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 na vana na ngana ba seme. Mais semer que au penda, asa semer qui moko penda que oh au penda kabola kate, abatte la kangai, na mobile na ngana bana, osa semer qui moko félicité, hein? Semer qui ngana baki le lobo tika ndenga balbaka semer qui asa liboka pipi le si la kasolote. En tout cas le on a dit bah semer qui liboka pipi on est aussi la sololelo. Le on a dit faut solo non soyez vidé. Bon comment bana ngana basi, tika qui soni soni nanda kabatu yaya. Lobi yo pe soki basali on ndenga wana, oko sepe la te. Tika mbiyaya na oyo, aza la kimia na mwasi na ye. Swati leki na oyo, aza kimia na mwasi na ye. Konseye ke makamba ko chanze, chanze basi, eza malamu te. Konseye ke kobota libanda, mibala solo, mibala ba tanga, mibala dignite, babota abota libanda te. Po banda wana ya ba libanda, bataka ba divizyon na kata foye, a la longue. O komprendi yaya, vanda konseye ndeko na yo, yo zawana loko, ozapo na bango nyoso. Ozapo na oya mwasi, ozapo na oya mobali. Pesa ba konseye, tika bango basa ya ka kimia, soko mwoni divizyon, teya ka bango. O so komprendi, tika ki soni soni, tika pe lo koso, oyo oko li ande yango wana. Ako bati lopo zande kwa mobali na yo. Ako kiko neglije o te, yaya za loko wa mama na yo. Taka bolingo yaya na oya pesa ka mwasi na yo, yo pe ko pesa yi kategori kima. On comprend bien de quoi on parle. En tout cas, na mina kabino mingi. Na mama la reine n'a pas choqué kabino te. Kasi na zande pona yebi kabino ba vérité. Oyo, bozo zanga kozongo ba place mususu. Menga mwana munga na zo tali sabino. Bovanda kimia na kata ba faibo changer. Leo na teipo na bino ba semeki. Bo changer. Leo na teipo na ba semeki. Mikole koya na samedi prochain parce que samedi oyo na kozongo se suka matea oyo. Bo batu mingi bazo déclarer ba courant bobo tout ça. On se comprend. Bolanda matia oyo bora kaka yango te likaka chaque lundi na chaque samedi na 21h30 rediffusion nango ezaka lundi na 13h lelo na te apona ba semeki mikole koya na kote ya mwana mwasi okosala ndenge nini po obota ka pamba pamba te nini osala po kanga makabazembi pamba pamba te bana pe bazo manke yango basenga ki pe na lobina yango ozo comprendre lelo moni na lobina ki babokilo semene le kaki ndele ona ngaki na te ya ba semeki. Bo changer comportement. Banga kande kono ya mobali. Akotika ya kokoma mobali na uti. Zala na respect distance. Tosande mwasi o kuti na ndako. Mutu na ndako na ye asombi loso. Asombi ba epice. Asombi biloko ate. Ata yo soko lingyo lamba. Okozana ma reserve. Okotuna kolo ndako. Mama ye. Nangina lamba ma loso na eske nazwa. Okiko lamba akara na babitalite te. Pomoni loso na eza ya programu. Mobali nenga pesi yembo gabi ki bakonya bandale pemeti ye trati. Meyo ye kaka, balamba ki fufu na pokwa, oye kaka mamoko ziloso, obandi kolamba. Sans permission, oso toki win, oso toki miliki. Miliki na basombe la kibana, eza yo mama mobimba te. Yo de oso koli. Yo tata mobimba, yo de oso koli. Miliki yo neza ya bana bano mikeba kola mbon sante. O toki miliki, sans permission.
yayana swa miliki oko tuna yaya ndi mutadirija kanda tuna mosi yaya nasi ki bu changer. Merci beaucoup. Mate ou maman la reine a tenu. Est-ce que a fini moto? Maman la reine a fini moto te na pesi juste conseil boti ka mate yaya beton et vana na mitem et sala. Merci beaucoup, ambassadeur de la paix. Je vous visite. Je vous remercie pour vous parler de ma cambo. Je vous remercie pour vous parler de ma cimenterie en béton. Je vous plante naturelle. Qui est la qui est en banda? Elle est anti-hémorroïdeur. Elle est tombée sur sa cuisse, elle est tombée sur le mollet, elle est rajeunie. Donc, na une semaine, à combien de taille à béton à bana basi, bana mi ben nazo pesa bango ba birin, nazo pesa bana basi ba béton, donc ngai moko nazana ba moellon, le roi de la forêt. Maman la reine mongala, ne vous visitez parce que le loba bazo souffrir et bien la katamboka, osama koyeba, osama peu koutouna, na vie koufan tchouni koumona basi, ni bazo koufan en basi, a ni kou découvrir peu koyeba ti. Ma plante naturelle c'est trop bien la vie à moi. C'est bien mon bio. Parce que les autres ont utilisé les blocs à Mindele. Ils ont des produits chimiques bien dans le cadre de ce bébé, sans le savoir. Pour nous, on a appris via Batunayo, où il y a un bébé qui s'y montre trop. Batuna a quelques filles, où il y a un bébé, où maman la reine, où mon amoungala, où maman s'y m'enterre. On a découvert la dépôt, en tout cas, courage. En tout cas, la solution, ça répond à maman la reine, mon amoungala s'y m'enterre. On a découvert le sous au béton, dans la mi-balle, pas comme le sous-sous à l'ébi. Dina ou découvrir pour nous. Dire. Nazaki mon ami, ma mouni, bobenga, ou ma mouni, on a vivre. C'est bon. Merci beaucoup. Kaka n'a pas de mouni, comme d'habitude. Mais là, maman la reine a besoin d'expliquer moi qui se m'a. Kaka n'a pas de mouni. Qui si wana comme on a biré. Hey, monsieur, comment on voit qui semble? Birin est anti-hémorroïdeux. Qui si on a Birin, ambassadeur de la paix, où est Ranson? A félicité qui si on a? Où est Ranson? A maintenant habille non. Na moni, na vivre. Ceux qui na moni quitté, na vivre quitté, na n'inga qui na yati. En tout cas, moi na munga la courage. Population koufanton, mona passe. Na vivre, na moni. Bobenga, kada kaka, le roi de la forêt, a kiti na kata kabine li ziba Bethesda, a yeko baptise maman la reine, a kombo ya la reine de la forêt. Don na kata zamba to waka mi bali. Le roi de la forêt, na la reine de la forêt. Zamba mousou souti au côté la reine de la forêt, zaraka. Forêt kwa toulia. Nebi so forêt wane zane, bakata na vimbo moko. Zamba moko te kwenye zamba wana na mounene. So kote te mbese go tanga te, tu tanga wana klasi. Banzete wane za raso obuki nzete moko na 16h. Tango ozo yesu lobi eboti. Don kasa moko za nzete wana na sali kisi moko ya bire misisa moko ya nzete yesika. Komba kisi wana engandangirimo. Komba kisi mususu bokakota le kana kadi kemo. Eh hey! Ba kisi wana mibale engandangirima na bokakota le kana kadi kemo. Banzeto ya mibali na so tiamu na kata batisa biri. Na yebi so ta beto wana ba flama batonga. Poussière. Oso kwa mwana nga mbali. Ba nanga mibali decepcie kwa zabino li sou te. Mwa si so te ko 1500-2000 te. Eza kaka 1000 francs. Primo ko promosyone. E ko matame apre. Me si kwa na tiamu no ba nanga ba konsome. Paske ba beto se le kake bele na banzela na salibire. E bo buka kuka ba beto wana. Komisa nga na okule li sou. Boko baba na nga miba zala lesi ko tia kado susite kama nga penda susi bwa kaka ngona mai oza na mwami ifano baye bire njoto makasi ba shaye ba kopera ba yaka ba wana ponga mwako na zaki kopera ozo kompa bozo waka yango bome laka yango soko zo somba mwalo ba lakisa nga pe marto marto pe zalinde kisa kubaka ubaki marto na bire ata beto nga nini zwa li bozo na mpusye. On comprend? Na moi na moi si peu, ils ont socola ma perte blanche. Ils ont longo la yango, ils ont ça la diminution à vagin. Donc ils ont pesa nzoto kitoko pour na moi si. Mais là ka yango, ba mama malewa, ba mama wenza gambela, ba mama ngwanju na matete. On comprend? Ba mama wenza ya marché de la liberté.
bino nyoso bo baya ka yango eza malamu bana baso bateka ka mabaya omoni yo moko zo tombola mabaya uzo tiango melaka yango ba maçon ba menuisier ba charpentier bino nyoso bo baya ka bor wana bo pikiriki ba bokundu ba nzoto okolemba te eza la bana pousse bana chariot ba kopera nyoso bo baya ka bor wana eza vraiment malamu eza longola ba malaria eza la sucre na yo eza élevé eza stabilisé yango. En plus, qui si nanga wana kimi sambanda eza anti hémorroïdeur. Na mwana mwasi soka saleli yango, na une semaine et puis sur taille ya béton. Taille nini yozo kimi. Balobi bien que soza besoin ko li oza na besoin li atanga madesu, pesa mosakata alambela o yango. Soko za na besoin li afumba pesa ba Congo. Soko za besoin li mujibu jibu penda ya bi ba kalingelo manda kala, pesa muluba. Soko za besoin diwa jo saka, pesa mama la rena alambela diwa jo saka. Tant que vous avez besoin de la taille à béton, qui n'est pas maman la reine, pour un des domaines. Pourquoi pas dans la base? Dans la base, dans la base, dans la base, dans la base, TVT parce que c'est taille par taille. Taille, na yo, dès que vous avez besoin de la taille, n'examinez pas votre boulot. Notez, petit soin à taille. Il faut que vous soyez dans le lingeni. Vous avez besoin de la roi, vous avez besoin de la roi. Maman la reine a zakana no infirmière na kobate la oki toko okozala décider ngai moko na zote ke la bino pour ngai moko na sana taille na ngai a bien na moko ne na sana ba moelo ne na zo pesa bino ba beto ne na lopoto ba lobaka la charité bien ordonnée commence par soi-même bana nga basi bana mayele ba kompona kambala moko mutu moko te alinga nzoto ya moninga koleka ya ye moko bible zo bato bana na Jérusalem avant ngai na bongisa yo. Il faut que je me dise que je suis cher. Maman la reine est chère. Parce que je suis prêt à me faire un collègue qui a été parce que je suis prêt à me faire un collègue. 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 Je suis prêt à me faire Fufu na ngaya ya pembe wana ba kondinde ba liaka eza fufu a qualité supérieure. Donc oko kende ko weli saka ko kende ko landa fufu ba tie kolo 500 francs oko bensa bana dibime ko beba. Ka soko somi fufu a qualité ezo komi sa yo en bonne santé. Nde kisi ya mama la reine. Kisa mama la reine, mama la reine ye moko asali kisona ye moko zana infirmier. Ye moko nanu exemple ya ba kisi na ye. Na petisi yo kende ko somba bisika oyo motema no yivite. Kasi dans mon cabinet, je reçois des grandes dames, des grands hommes. Batou loko bazo mon cabinet maman la reine, eza confortable. Hein, eza propre ma kasi. Parce que na cabinet na ngai papier mouchoir et kota. Tango zo yana muto ki non loko ba sopelo 1 litre mai. Tango zo kota na cabinet mou pepa peso bonjour. Awa batou ba pangusaka muto kite. Kasi cabinet maman la reine e kauki saka muto ki yamu. Dans l'immédiat ou comme sec. Kobanga propre ya maman la reine wana tu bobanga kabinile ki propre makasi oki sa maman la reine chère li ki le ki chère na bana avocat bazo ya kosomba yango lobi na mbaki bana avocat bele ba ko kabilanga ba panya ba avocat gratuit babi maman la reine abora ki biso akumisi biso parce que na ola ki sa oki mambo ngona ya muki wana okosomba meninga osomba eloko ya qualité oye kobatela nzoto na yo otika na taille ya béton po okokufana yango osekwi nango kotia tembete parce que ambassadeur de la paix à monaki na à vivre na États-Unis ba figo ba comme na taille ponanga ba bisi bango ki bokene na Congo maman la reine me tasali nde we rason ayaki ko visiter nga à Kamwe we rason ali soki na monaka te talaka nga muta kilo bonenga na yati en tout cas nzamba pambolo makasi ambassadeur de la paix hein papa moko social et longo moko na maître ninja mobala bire en tout cas nzamba pambolo bino makasi yo muto za problème mukusa ya ya. Mon balo zo souba makila, ozo souba ba pi, nazala ba kisi ki toko ya bana mibali. Trois jours, makila no yebongwani masouba, normal. Ba nini nyo so tu esi. Mou kousanga na si sarango dan l'immédiat. Nazo ya ba batu mousouzou ba sese bango ba examen place mousouzou ba kati misouni. Ba sese bango examen azu soli sote. Metan voye pananga, na kukotyo na nabo. Mema libe la masouba no ya tongo. Oko kouta na teknisye nanga ya. Il y a un laboratoire, technicien junior, mon bala ma yele, tozawana ensemble, toko sel sur l'examen, oya tiko tak, eza imaginaire te, pour comprendre, eza imaginaire te, ya tiko tak, ozo bik, na ba tache nyo sote kre, parce que ozo sokolane na lizibabetez,
Okopane banana, boya boko zala desite. Bino nyoso na bino bino kitoko boko zala desite. Mwana mobali fo baka kayaya. Anisi mukongo bloke ozo kukamaka mute kilo. Mwa kisi moko na zana mwe ya kitoko ya bana mibali. Soko ozo tongo lozo baka ye kosembo lo mukongo. Okomona ba feblese goza disusu te yaya. Marto deje ye pa malare, biren deje ye. Yoko le lakate, tika tembe yaya. Otaka tembe, me yomoko otan wana bitabe na poche. Tika tembe yaka oso a biren ya solo. E pa ya mama la reine oko sepela. Nzoto makasi. Ato zo tava, ato zaka kameramen. Ato zaka mutu montaka. Loko la papa Patrick Kamba. Mobala mbinga, mobala bire. On comprend? Et ça la dilemma yamba. Ce qu'on a zoomé, avant qu'on zoomé, on a tout fait. Allez, on a fait. Pour la nuit, on a mis la carte qui est la reine. Il y a des bire qui sont en train. Grâce à moi, je mobala sape que tout le monde, je suis en train de me faire. On a bire. On comprend? Banama, bino nino soboya boko zala desite. Tika teme. On se comprend? Na so pe sabino lise se moko, pour na bateau batali bazana batele. Et ça, qui n'a pas ce qu'il y a, à ça, qui séminaire. Tant que ça, il séminaire, à l'obiboui, à bingaï, il y a zawana, nazo kende ko sambela na zamba, nazo kota desime na mabondi, nazo na susi zamba sali langai, loka ba bengi singa na Congo central na kende ko teya. En tout cas, il faut na panza ma teya, nazo kota séminaire, nzamba kangila ngambula. Bon, je comprends. Puis c'est eux, nazo pesa état la même bandini. Même banal bazara na kondima muketa mama la reine nazo baki. Boya bokozwa kondima ba otsaka ka tembe baninga bazo bika ba otsaka tembe. Nde nazo pesa di seso été eux muto zanga kondima. Yo pezo exemple wana koma yango. Ekozala malamu oté na kombo ya mama la reine ekozala te bien. Parce que wana tanga sisi mabonde lina ye. Aibi sinzambe semina wana zo kende kote ya. En tout cas, ça me simba yango, moule metati. Ba to bina ba nyongu ma bina na ba dance. Ba yoka mati ya kafuka. Hé, père des arts. Ils ont dit pas yo, qui ça baba dali. Jour j'ai ko karaté o, et ko ki. Peut-être comme il y a 14h, 15h ou pas. Nicolé Indi. Hé, parce que non, le quoi de Nicolé Indi? Nasomba no parasole place moko pimbina. Nasomba libela parasole parce que mbule bandika kabo. Na fongole parasole po epoli sa ba biblioté mate ya bien pena na préparer na côté ya kito. Kaka ninge pasteur pele ma ya monda neka te ya. Abongisi mate ya wana. Likole yinti kaka. Asombi parasole ya bien ya makasi wana pena ya mnene atye na mupanzi. Koto pe atye pe bible. Abandi kuke. Pasteur ya deja batu ba bini makasi ba lemba bizala lezi. Nazo komana kalami te passa bandi ko kende papa papa ba kake bandi ko beta ba kake bandi ko beta eh parce que pas prier ki makasa biki no awa mule ko beta te na sina ebisa ki nzambe ke mule beta te seminaire wele kamalama parce que bandi ko kende parce que bandi ko kende parce que bandi ko kende ako makaka tikati sama mula mabanga ba bur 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 mula ba ki l'église kuna ba panzani ba koti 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 na banda. Pasteur, c'est qu'à Téléma qui m'a dit dans les genoux, à l'embi. A dit, ah, Zambi. Gaï mon sali na yo. Oyo qui s'y n'a y son. N'a koti ma bonde li. Des semaines. N'a y bisyoke. Kangamboula. Tango gana ko kende ko panga sango na yo. Mboule beta te. Oyo qui s'y n'a y son. Y vien Zambi. Azole la Bible poli. Mateye poli. A ye bisyin Zambi. Amona kaka li kole fongwani. Merci à Kiti. À Kiti Brou. Alors, lui, papa, je suis un messager de Dieu. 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 Mais il y a un messager de Dieu. Il y a un messager de Dieu. Il y a un parasol. C'est que tant que vous avez un parasol, parce que ce que vous avez dit, c'est que les gens sont en train de se faire. Pour que vous avez dit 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 que bana nzambe toza kana boni tango mama la reine azolo bate yaka kosomba kisine ezaya vrai tikatini zalande na kondima po obikisa
kondima efungula ka mutu ba porte. Merci beaucoup na mate ya ope di sese we sali bino kitoko na banzi ke batomi ke basepe na mu sese. Na ngina mbe no manje mu mike oyo bolinga ka bolela yango makasi. Na liziba ya betesta yo pesa bataye. Mama na nyako kanina yo Poyo moko zana mwelo eh. Yo mo pesi ya bataye Babengi mwana mungala eh. Pesa na ba oyo bazangi Po bakumisa yo eh. Le quatre filles vraiment Bavandi na biwana ngaye eh. Bango babandi kotatula Bakomi na beto eh. Mama la rene Utu nange kolo mwa mukolo nini mama Beto nange kobi mwa mukolo nini Mwana mwa se suko zali telema Baluka pesa nga sima Nga na zo deklare po na yo Mwana mwa bali pe telema yo tala nga kakon fas Nga na o deklare po nga na deklare Si la Bible deklare Pourquoi pas ma pe mama la reine mwana mwa na deklare te na bana na nga basi Ba koti sa bambanda tine Yamba Yamba beto Ah bana nanga mi bali bo yamba babire Yamba babire Hein to se kaka on ne sait jamais Merci beaucoup na pesi mbote nangai na papa nangai Paul Jolin Kosole Boga o ya bota ngai boye na pesi mbote papa nangai azwa Kristo tine kwate ayi na mission na kisasa tikati ngai tele lesu mama la reine ore nyina kini akoza papa nangai na papa mayele zamba pambola musai na nzambe umela merci mingi papa nangai na mama nangai pacifique yo tongi ma maman chérie que j'aime beaucoup maman moko ayé baba nzete na ninga kosangana te merci mama et bongo mona maman odette na pesi bien sotongo na pesi mbote na ba interprète nyoso tu ya makasi eh Ben, t'es pas ta makasi na ba film ba Nigeria, ba Tanzanie. En tout cas, oh, suki na pesa ba mbote, t'es ce que na za maman moko ebongi. Chamberton Mister Bali mwana ya ba maman. Na pesa mbote, en tout cas nga na benga yeka mosai na Nzambe asaka na jalousie te likunya te eza te ka fulu ako mesu ko sele ba plainte contre l'inconnu, ako mesu ko bundisa bozwi na te. Abi maman to sumba na ko dise eza ya yo, na tu dizi ke na zo oh yo zo futana. Nzamba pambolo mosai na Nzambe. Deo gracias. Ah, général Kanyam, na peso mbote bele papa, en tout cas nzamba pambola o, mwana mswahili mita mutema wala mboza kanawo. Bidza Abdul Walupopo, ah ba interprète makasi, na peso mbote mbote mzaba na mama la reine. Na peso mbote na papa Molière, papa social, en tout cas merci beaucoup papa, na ma conseil na ya bien. Na soutien na yo vraiment na kata cabinet les zibabetes en tout cas papa ou mela kende ka na pesi mbote na ambassade de la paix Benson ah viens ngai ko baptiser na kumba la reine de la forêt Amélie Bira confirmé donc to boy ngwa zaki hein tala ka wera grand gola kiti na terrain mama la reine Markenga merci beaucoup na pesi mbote na maître Ninza na pesi mbote na Saratola na pesi mbote na pasteur Pelé Mayamona wana père spirituel ngai na pesi mbote na pasteur Jean l'homme de l'implice ah viens ngai na pesi mbote pasteur Umela na pesi mbote na prophète Moïse Pombe mosakola nguya wana pasteur ya Hortense Balingula na pesi mbote na pesi mbote na Fabregas mobala Biren merci pour la libanga na yo maman la reine béton cimenterie et yo kani Merci beaucoup na pesi mbote na papa Patrick Kamba mobala mbinga yende réalisateur ayaki mokote ngumoko na papa papa Gile Mayamba bazaki wana na pesi mbote na Ikima Lokombe Wesley mobala Biren na pesi mbote Laurent Bokwala na pesi mbote ceux qui na bosani chéri mon cœur papa ya bana nga Aimé Bombeto Kofu na bana Aimé Sato Glody Bombeto Divin Bombeto et princesse Bombeto ma fille bien aimée qui j'aime beaucoup et puis secrétaire na Willy Toulane Moussaï na Nizambe, hein? Tala kaka vato banda tchaka no lo samba ba berger. Hey! Aza lo kwa ba sekretè moussou te oyambi e kale lo lobi, a komi dokte. Ye te, te zo evolue na ye, aza ki toko, Moussaï na Nizamba za moyi bite, songi songi pete, Nzamba pambo lo berger wili toulanda. Continuez bon Nzamba ninga kabo. Merci beaucoup na bino nyo soba na bozo ki ta yako disposé mama la reine. Bo wou mi le diska bozali, na lela bino ya trop ba gros bisous. Mouah! Samedi!